Sidam to alala abimana. Yeb sa so alinga yo. On vie ko za pe boga. Ni kolon su mo poto. Nene yo ngana masanoti. Sina zongo sapena mangamnonga musique to tiko za ba camarade. Moi je suis pas fallé. Ngana za ni ediba diata o ngo sakalumika. Mki mo bala ko fe mo so tabina na ye. Ane mo se ngana za sisi msana zo pa biso. Bo nene sko mu yibi. Voleuse. Yo yiba. Moi c'est so bengo ngobe na so ngwana. Po BBC ka fa na Belgique avant na poto wana. Po baba la été qui mo c'est ça dans ce wapon. Lina monde papi ka kola bala été dans cette cité les boga capucho le boga bali gisé tangi dans cette cité ta mon norba be maman si ma be yo na mona ko flou o bonga te la vie ta mo si ma be emba suka so gi la sida o pesa asa sida 2005 be menon nyama mu yibi voles nyama ta mu yibi o ana sida yo to pesa ke sida na ta mo so rata vie nyama mu yibi fi flou yo ta na monde yo ta na ko profeta ka critique na profeta na ko fala ka critique yo Malika abetaki sur la tongaki kwa vezate Rémi ko fa so ba zo confirmer que soka wangani ya ko lo bana le jour ngo Malika kuna kufela mama kame oda kufela mama donc basa ko ba so na mama ba ngote so ba soli pete sa lo kutanaki na mile o ba bali to monde ba feti na bango Carmen ngana to bali na nto to zo luka to sane to kota na banda ko na fete ya gas temo ba invita mama Maria invita mama Lia ba invita mama Oliva yaki wana o mama de dini yaki wayaka to kuteka ba biso na bakati to kuteka ba comédien donc ko critiquer mariage ya muninga te poto mona yeso yaki te donc ezali ka fete Rémi loko ba maka mususu yo za pede muninga obi aye na baki waye mobali aika na bag ye mana mtasali fete za ko bala mobali boko yo Rémi mtoza pede yubera mobali na wale ayota bag pour sa fête à niveau au muto tongo za na pasi pena ntasa ta pas même 5 jours na ki sasango yebi passe la refanda bon oui passe hier zo les sous tout c'est ka batute pour nous et tant mutali boso refouler za pete mais oyo ka pasi ba refouler de comme no ke na sekaye aleli te pona ba refouler maleli po ba passer qui est vina ye aza muta passe aza clair zo loba olela et là les sieta sous dépasse oyo il fallait que ta fane que ça fana moi sinaye soit tiki moi sinaye ake voyage au azongi refouler na Belgique donc c'est la vie donc courage za ngo vie nga pona nga ke mbana ka sa ko pa miss ba banyanga ekota au moins comme une boss patron photo ko tuté bazala ba blocage ba limitation ba mari de nuit ba esprit de mort ba maladie oyo esi la kate mais mingi nazana besoin ya ba oyo ba tambola partout oyo ba luka ba délivrance oyo ba mata kutu ba vio pona ko luka ba délivrance esimbate nazana besoin na bino boya po bobika po ite ngonga na bino ekoki awa ba benga ngo terminus awa ndezali sika ba démonio surtout ba sukaka moto moko na ya ate azwa délivrance ka bikate na le salamate bango nyonso surtout babika avant kutu boya bofukama bosenga Saint Esprit ala kisabino soki papa Moïse azali ya ye ou bien ya yete ako répondre bino tout de suite bokota na YouTube bobeta Papa Moïse Prophète TV boko mona ba témoignage ya ba belé oyo babika déjà oyo basala na kumisi nzambe ya ozana na kumisi nzamba papa Moïse kwa bikisinga na malade estomac na banda ko souffrir mingi na estomac ezaki soke kanginga na zolala te ezosala pasi tina mukongo moto ezobimanga kolia matesu pasi babilo musuko lia ngo très difficile depuis papa Moïse abondela pona ngai na zwa kimia nzamba papa Moïse asalinga minene abikisinga na estomac na melaka lisu pantomètre te na bwaka ba pantomètre. Merci Jésus, Nzamba Pambola Papa Moïse. Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. J'avais beaucoup de difficultés dans ma vie. Nazaki Moutaba Régé. Un peu partout là, où vous avez contrat, où vous Moussala, après quelques temps, Kakaboué, Mukolo compagnie Yinio, Kabou, sans raison valable. D'ailleurs, au Koutanana prophète Moïse, le prophète Moïse, Aza, homme de Dieu.
Aza homme de Dieu, tout ça va aventure. Aza vraiment Moussa Nzambe. L'homme de Dieu a prié pour moi. J'avais des masques, masque à réger. Et depuis que l'homme de Dieu a prié pour moi, je vous dis, tout a changé dans ma vie. Tout a changé dans ma vie. A changé Nyonso. Nzambe a fungola la porte. Mon prophète Moïse, que Dieu te bénisse. Depuis 2012, ils ont yokaté. Docteur Baibisanga Eko yokaté. Qui n'a pas deux rendez-vous dans l'hôpital ya minene. Baibisanga Eko yokaté. Moi, je passe à l'opération PSAT. En tout cas, na vanditi lelo na yoka kana ngai te na lito na nga gauche. Mwana na yo komo na nani? Na yo ko lobi mwana na nga kombo mwana na nga liboso kombo na nani? Marcel. Nazoka na kangika lito yo kaka nazoko na oyo banda koyoka te, ça veut dire que la yoki zambe ya ngai. Oh na pusi ku téléphone musika pour fait. My God. Nazozela bino nyonso tout na moto. De savoir que vous êtes nombreux sur vos postes de téléviseurs. C'est bien moi, votre servante Cécilia, la servante. Merci beaucoup, Nabalandinho. Surtout, il y a super promo 243 Kodamboka de le boss Yves Upan. Merci beaucoup, Nababonné. Surtout, Balandinho. Surtout, il y a super promo. Et bon, s'abonner, pe mingi, la chaîne Nanga chez Cécilia TV. Bon, rejoint tranche Nabiso. Il y a émission, il y a mon histoire et ma conversion. Nakati, il y a mon histoire et ma conversion. Il y a Melelabino Batunio, sur vraiment, boyo kaba histoire ya batu ya ba pasteur ya ba star o bomona kalelo. Et merci beaucoup na ba conseil na bino na ba reproche na bino na émission na ngalelo na yambele bino mamu mamu muluba babi mamu muluba muta pesa mamu mikolo na internet. Donc so landi était, c'est-à-dire au karaté. Je dis merci à la personne qui est derrière la caméra, c'est mon boss Yves Pan. Je dis mon boss ngolé la caméra na pesa invité na ngamoté. Bonjour maman. Bonjour Cécilia. Bonjour Baguette. Bonjour. Bien en santé, bien par la grâce de Dieu. Nous sommes venus dans la vie. Nous sommes venus dans la papier les points qu'on a donc dans le réseau Comédie TV. Il y a boss Nanga Emmanuel Macron Yanga. J'ai été mal il me répète na les kaka va faire babani nanga pe na mukia ba c'est na wabina. Donc on va venir na kobo ya ngote. Na pesika uli mchaîne code mondial mbote na bato to alinga mamuluba. Donc ba s'abonner pe na mamuluba Dora TV on chaîne na boti bébé na pesika et singo ko mba na plateau lelo et mbote na balandinyo surtout bazolanda yo mbote mo nos balandinga lelo na 240 super promo 243 promo bébé ba comme kasi boy yayi bon ba te comment on est dans quoi porno super promo 243 ko na ko ba porno pamba super promo. Donc na les gars déjà on parle là donc mais il vient me proposer un peu ma chaîne mon c'est pas comme non pas porno ba de soit nga mamu s'abonner na Mamou Moulouba Dora TV. Donc merci à Willy Mouchen, merci à Cathy Esao, Mdea maman en Londres, merci à ma maman aussi, maman mon ici on va voter Mamou dans les États-Unis d'Amérique, ma grande sœur Ouvine Bokeli dans les États-Unis na balance tout Bosca Boza. Et merci à mon boss Emmanuel Macron Yanga, ma maman Rachel. Mon international en tout cas d'actualité na biso. Maintenant c'est gardé à moi bakado le 25 mai awa moi na ngai ya ko 4 ans ba walinga mamulu ba obalinga ipena pota. Donc botine na pena ba cadeau et ça nga bien pour moi on a le fait de nos 4 ans là. OK, merci beaucoup. Balandi des messages pour tinda ba cadeau na bango mamulelo to moni actualité o ezoleka na ebite yo so ki pose la ki na groupe wana groupe na bino o bozala ki ezala ngaza na groupe te na groupe na nga musique o na maison groupe nanga yo zala muta odiate yo zala muta de doza ba master mais na zana groupe mais bo sala kiri na bino comment c'est kiri na bino nana ndika donc ngaza kiri ndika te yo ngaza kiri ndika te ngana za ba za master nanga fête memba copine nanga de pour musique. Donc quand même odia copine nanga de pour la samba Malika copine nanga de pour la samba. Donc ba misusu to ba ndeti na monde internet. OK, tant que ba copine yo lelo tozo mona ko benda na o mobali o boye conseil no ko pesa ba copine o vraiment na lelo na pesa moka trop conseil na vie to yepsa ba tu mususu ma muteko parce que yo ka so yepsa mutu aza frère nanga to ka za ne faux. Donc on a vu
to na oloba oyo na bi ke ezango terre à terre non que na loba kati na nga non ça na ngote po vie ya lelo na oliana nani na mena nani donc okoza pinga no se pas mboli na ngate yango mona bera o fo ete ya bato mususu na ba o bazonga pa sa le kiri donc ete ya bato mususu nga oloba kaka na master il fallait pas mambo e comme devant bato biso to yaka pour le koloba parce que les photos soignango d'apo mai de so pas to sa ngone mais yo na baka yo nene ya yo nga na masanote sina zongo sapena makambo nga musique to tiko za ba camarade moi je suis pas fallé nga na ni ediba diata o ngo sakalo meka nga na mamumuluba fi moko bo abima ndenge na nene nga na masanote yo tata mwana ko ba yebi eta gia na to pesa maladi nene za mbasuka babino tukuta na banza pozu pali kofi boli kofi penda olali pongi kao boum poso poso na zongo ba spina nga bala samba penda o meki ba to betani zo ba spina nga ba fiki penda o meki pa shega ye na beti shegi o meki bo na ye so bo saba internet na bino do boye bana kapete po na mwate apa masanga fifet maya mama sam susu o tambone posa tike muta internet ba obele na ye na yo kata ba bela bino nga dama mo c'est normal na uti de pas de grands formateurs ou resort na masanote na situation oyo ya Malika na Odia nani vraiment omoni azana faute et nani azana raison na ko ba boye ba mi baye na lobby moto azama malamu moto azama bien azate ba mi baye pas mon cas fauteaba bango faute po Malika abetaki li sola tongaki kwa vezate Rémi Kofaso a confirmé que soka wangani ya koloba na le jour ngo ba ba force pour force ti suko ezati bona nga ekaka quand même Odia il fallait pas aller kamakamwa na télé quelque chose mninga tonga ki yo déjà que ndé na parler na ye bo solo laki suko yo le kana mi sortant les questions donc pas question bon pourquoi il faut son saké lokwana en plus ça sera passé pour mimi c'est ma misu so so ebi que ma misu la sacré. Donc c'est un peu ça pèse nga na mona ki mabe yango wana otamanya pe masananga ata baba ki force ça te mettons moto création di maker olobaki masa yo lobi olobaki te donc lo mo ça na kati wana donc rek ne rek to ça ka to pesa boka conseil donc to ça ka famille so to sura te to sura so bete ngamo tata so kufa quand ça na grand fois nga kufa na muna ebeta ne na so na bango te bo nous to solité ça basa ka bon Malika kuna kufela mama kame Odia kufela mama donc basa ko basola mama bango te so basoli pete ça l'autre kutanaki na million ngo pe ka blo lo si bolu mbongo su na million ngo bosani to katika la sema za nga facile na nga so to beba ne so so ite je m'en fous o zo pe mananga te koma o zo pe manango koma yo non to sola. Comment Carmel Odia Alobi a préféré Libala ya Grace Tembo que ya Malika? Wana pe lokto mbete yana lobit. Wana pe na koloba koto na mo erreur. Po parce que bango de babali to monde ba feti na bango. Carmel ngana to bali na nto. Tozo luka to sane to kota na bandako wana. Donc kolinga kate wana zo bimada za ozade ya complexé de lo mo wana. Donc on préférait ya moninga pourtant kaka bino mo critique kaka fête na fête ya Grace Tembo ba inviter mama Maria mama Yesu tout ça clair ba inviter mama Maria ba inviter mama Olivier ki wana o mama de dini ya ki wayaka tukuteka ba biso na bakati tukuteka ba comédien tukuteka ba journaliste donc to mona ki teke o ba bengi o be richa o ba ase pourcentage e bata gimalela to mona ite donc on critiquer mariage ya muninga te pour to mona yeso ya kite donc ça y ka fait et qui n'est bien makoki ya muto ebi na makoki no azobimisa koto kuna pe ya makoki ne oyo azobimisa donc na koloba na suna Rémi loko ba maka mususu yo za pede muninga obi aye na baki waye mobala aye kana baki ye mana mtasali fete za ko bala mobali bo yo Rémi mtoza pede yubera mobali na ayota bagi pour sa fête so na bité bango soki bat mamu bat ba lo batanso ba échapper bato Rémi za pede yo critiquer muninga mobali ayaki na bagi après mani abali mobali
mana na mbongo nini ngo ko bala mobali donc to ba blo sur ma téléphone to pesa rappeler ba blo mo boto lo remi yo za pedi yo pe oza mobali na za so états so yo ye pa ko bala ay ata alliance wono ko tape mo na YouTube ngo yo pe bana mobali sango loko na Amérique ba sala ka pourquoi ko critiquer loko bala muninga doko ba to bala pa 5 jours 5 mois pardon to ba ko gata ine na libala te mange ba fana ki makango apo ba ko amuta ko na libala donc beaucoup mo comprendre biloko mo ba 5 ba ine no ba fote ba fo ba pirate yo mo nga profana na vana ba petit ba chusu ma be ba na sesa na biso asida mukene ba petit nanga afale ba tanya waya ba petit nanga donc na préfère ba massa nanga wana auto yebani déjà kala nga jamais na ofinga chusu ma be petit ma pe ma chusu ma be na makanga so ba kacho nga na yebi aye so to so na yebi ke aisa nga lo mo za mutema mo mama niveau za ya niveau nga na makao ba respect mais na moi ata mabe o makam o yo yebi anga o tika jamais ko lobango c'est ka bike na sa foi mutu non non ça me semble nga nga point c'est boy no afuete boy no ka batambe ba ki to yebana to sara boy o atonga ngi munyunga to poko to nzanga nga ngote mais boy na ngoti boy biso to kanga mu poto sabino bo abala mabe ezate ke ko to o de ko ku misali ba gas ko to kuno nyoel mobali bala malika non bon ce que to ebiso to ebite so ki lobby un jour na mo peso mbali to se piaga nyoso leka bien nga kuna pofu ba nga ndenga mboka o mena ndenga mboka za nkaka bati batamba famille so li bati malo mobo na bai na nga ke vo li bala bon ba batapa shi ba na ko sala ngote poni kama mso fele kaka na internet et tata za na ngote to na Facebook na zo ko mara mtu message mama no le kate poni to ko mara lelo o resumba kuna internet abeta mo bana tsake mbeli internet kale za ite poni mais c'est Google mais c'est YouTube s'il vous plaît ba blom sous penako et l'équipe boemo déclarant ko ekotati problème sous la salité ba ba vie pour faire ba ninga bolo ba na ba télé poni nga ko chasse ka ba vie pour faire na ngate nga plante ba sanga bien o mo ndeni nga uti na musique na na mto aba masaka na musique yo ba eba o beta non ko ya ba biso ko beta ko na émission non biso tout melaka bon na dans hypocrite na hypocrite so esengi na melombe so esengi na melaka mais non que na koma soule nde so na moi c'est comme mali so na meli na bia na bonga na melaka bia bo so mto limelaka ozanga gu lelo meli bofo na mi o meli eneke o meli promis o meli tibo sangisi so ngano na brasserie moko osenga ko publicité pour Congo so yo ko to mela kuta makata so bakesa lo buzo na makwiti ngasko na meli bongo esprit na ngai ya parler ni fatu na ngaya ngana mama so ba o wa ba mela ba mela ba za mama te o sa bu salite ngana na bi anete na dekusha ngana za posa la kana mona posa matenga mkongo te dog na ebite na ba nene dekusha te so bango wana ba mela ba koite me ba makasa mela bofo toto na so ba dekusha ndeni toto ande moko te nga ba no mi masanga tom su peta na 2010-11 na bi na nga masanga te na mena pe na dia mbati vi na nga passant normal masanga ta sumuni mais moi de o selo bien au coach au moi 2 3 4 et si na ke mi na kaze na komini na mbongo na nga la lesa mona na to ka ki kaze ya koi donc na sala mona fête pour na yebi ils ont ba 34,000 francs ba 36 et le ko ba $20 si on a joué un bon $20 na ke mina na si on a ba so mona ngalo betongo liani faut être malade. Ok, merci beaucoup maman. To quand dans l'actualité aux ala ex dans 16e maison mère tout moni Weranso na autobé ta concert en Afrique du Sud, à Rataille concert na Zénith na Paris, autobé en Afrique du Sud mais na terrain vraiment vide et tout dit comme dingue battu surtout basé là que concert on est na okolo bani tant que ex dans 16e maison. Na rol ba boy kaka ba to be pa beta ba concert so ka sinde ba fali ba beta ba cha ba kata ba rido te. Ba kata ba rido te. Yo se tole tone ka liboso na sima to super tone te. Biso to ebi musique to ebi ngobongo. Na ke da bandula tu susu ke pe boy ko de tone na ngoti makati ka rido. Ezaka ton pardon. Donc Weranson a fait essayer de ka ngano do be tone te donc ngapona na sepe na nga. 21 ya so ina ba combattre ba mbie kitoko a fait si on peut s'allier bien. Ba dana kisasa donc des années dans papi ka ko se bondo ya linda. Et ça normal musique ça ngo bongo non que baton sa ka te
papa rocher ba banda musique époque moi Tony c'est époque musu pas Tony c'était ça normal bo kaze ane pe mutu soit Tony c'était ça pas le bilango ka bon pas rebeta ça la ngote oyo ka ba mo na dengungi. Ok, merci beaucoup. Valentino, surtout il y a super promo de 143. Bah oh non, bah s'abonner, t'es vraiment beau s'abonner massivement. Maman international. Toi en actualité, na biso babi et bouger mon dos 2 jours internet ils ont chauffé. Tout le monde va refouler l'ité à Kanda. L'ité à Kanda à Kena Belgique a sali 3 mois. Après 3 mois d'acquis d'un espoir et puis que non des ans la boue. La commune a déjà mon approto mais à surtout qu'à vous refouler au gros le bani. Na ko le la ko ya le. Mais on est pas que aux États-Unis. Les États-Unis Yves. Les États-Unis, en Belgique. Puissante chez Dr Cathy Munga. Comme on a sœur Cathy Munga, nazali naturothérapeute, nazali kosura bandeko bazali na bokomi ndenge na ndenge au moyen de plantes naturelles. Bandeko bazana ba problème ya ba hémorroïdes interne tout comme externe, infection urinaire, prostate, azoospermite, obota ezalité, rhumatisme, nerf sciatique, gouttes, règles douloureuses, glaucome, vision floue, motupa si intense, sinusite. Awa nazana kati ya laboratoire. Awa nde bisika na sechaka ba plante, banzete, ba makasa ya ndenge na ndenge, depo nanga yango yo esika na salaka ba formi na ba solution nanga. Merci na équipe mobimba ya maison chez Cathy, en particulier Joyce Bolaba. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomo na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala oh ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi difficulté ya loyer parce que tozo foutela et puis difficulté au foot là-bas na minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na juna rond-point Ngaba ndambo Victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel soki l'état s'est décidé to mona suba fazer na nzelati c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 na tout mon na soin na fait na solution na pesa mbote sika sali ko refouler donc ils ont ma pété mais il se fait foutika nunga misu o bato be ba luka futi nunga muna moni Belgique mboka ba BBC au pesa bazalaka à mon côté à Masanga Abdul Mokabila mon ami personnel bazalaka wana ba vient ngasi ko munduti bazalaka wana ité akanda c'est la vie donc ko ya na hote ko tangsa même et oui et ça les passe pratique avec famille na hote ko bala pain ko bala na voyage aki on dit ma bombe le peut éviter. Donc, pas si kaka, da vision de aujourd'hui, tant aux autres simba qui cité, au Kenya n'anga te moko boitelo visa, tant au Kenya qui a fait la biso, peut-être au Kenya pas poto, aux hommes Canada potambo la pointe. Nga poto, ya nenga na oza la kanga baba kafa ko kanga minda na kanga minda tina za doki na tena ko motambo la. Tu es fait lo ba refouler été. Donc, il y a un moment où expliquer biso, na ça yo ki ka passe parce que na moni moi bobala lele. Pour nga so mo mbale singa pla moi si attends na matin so moi mbale attends na yebi hotel là déjà ça na nga passive c'est la vie donc on a dit un pas zamba moni donc continuer le sous kaka OK no sous OK ne kaka
À propos ya maniqué na ndenge ba c'est qui vraiment comment on a été à Kanda ba sali de mission okolo banini. Est-ce que les lots sont comme libango ou bien comme ils ont voyagé qui va refouler ça si j'ai qu'on les moment ça parce que à dépenser belé hein babi libango zui ndeke chaku kosekate l'idée à Kanda za ndeke maniqué baza ba chaku oya révélé ndeko na biso donc biso to yebite na wose comme tant on a pas cité pe loko esenga passer loko leli abi ah na mboko nazwaki vite na ngame libanda tant so supona zwa vie nyoso anta mutu loko ba bongo bino bo seka c'est pas bien ngona mona donc boza mutema mabe toboti o biba olingi basala ote kosa pe moi ko basala moi to sa moi muninga te biloko moi nani ezango théâtre qui na bongo théâtre babese existé mais to ba makamuli to so ki na nango mamni to lo bakango to ya te kaka théâtre ça existé non na ko suma ko sa caméra te ezeto ba na nyoki posa pe ya toilette pe na farate pe ya bosa caméra po babese théâtre ça existé to ba musu to ko sala donc kota manike po na nga wana venir belina ba na donc prince baba zana na Jonathan Pazana bazabana donc eloko olité akana lobi manike lo baso ebi passe ya o mema 9 mois wana donc yo ba dama mbebele que lo ba mutu ke tango zo lela déjà bongo na kende o modalité akanda bominde bosolaka donc il fallait pas à niveau au mutu tongo za na passe penon ça ta pas même 5 jours na donc ça sango yebi passe la refanda bon oui passe hier zo les sous tout ce ka batute pour nous et tant mutu boso ba refouler za pété mais oyo ka passe ba refouler de comme non que na sekaye faut to pese ka ba encouragement donc aleli te pona ba refouler mais aleli po ba passer qui est nga on a comprendre ngwala to za na vie eza mulai to bochi bana to yebi lobité ko ela pasa muninga ngani nga katemta souhaiter passe muto ka passe yo souhaiter donc malheur na yo zo sepela donc point tomoni ken pana kende pe ba refula ki mais ya ken piana ibusha ki vraiment te alela ki te asinquieta ki te mais ya façalité ya kanda degré les liouana et des gars regrettés je ne sais pas voyage on a ce que coûté combien ou a regretté aza muyem dabi aza mutapasi abunda na vina ye aza mutapasi aza clair azoloba olela eloko lelisi eta sous dépasse oyo il fallait que ta fa nex ça fa na mwasi na ye soit tiki mwasi na ye ake voyage o azongi ken eleka ki nango donc après ken ko changer soit ke Belgique ba refula ki donc après Belgique parce que epé ngonga mdebité akana osane pe achane neka nini identité donc ko kene mboka msusu après te sopa ambassade donc nazo visa américaine na poto ngote et après c'est ninga ya ken ninga ite po ezali nango pe adabata dans les besoins il y a zo de la parce que passe hier obika ko longa olaki na passe moko boye obika famille bataille la ra okeno lukapona famille ngo suko ozongi suna passe wa souffrance wana ebi combien ça les passe tant suna poto ngai bika na zata musala moko boye oyo pour telenga zata moi 1000 € na par mois siko bongo passe na ngaki de kuna na ozongi ngo suna kisasa et a passe nga se ka muninga te donc ko se ka muninga ni va bongo donc c'est pas bien c'est que ba se bete ndake na poto pour que na ne Dubai chakini makele ya zonga kana mais poto muninga na Dubai pa chakini makele na ba chakini makele na Dubai suko so ba refleke na Dubai ba nga ba se ka ba nga ba se kete ba refouler na Belgique donc c'est la vie donc courage za ngo vie mukile kufite ni ne kufite donc vie esengaka mwa mobile fo bunda omoni vendo bunda okenda ko bali no mosa po kesu poto bundaki ngalo na soka courage kolela na ote kolela note kolela te ezango vie o esenga magasa babi mukile ko mama esama ilobati liloba no moza yo moko vie na yo lobaka na zonga sumboka wana non ke o le laver Jésus a prié pour ma bête à rail. Oh, bon, il est là pour elle.
ailaka boya mpona ngate ola mpona masumu so babi ke toamba to masumu makasi fimbo aliaka na Yesu Christ Masia sakani alelaka donc ve kotangsama misle po biloko mukili OK no kaka ve ngango mpona nga ke mbana ka sa ko pa misi babalianga ekota omo ko mi boss patron poto ko tuté fini ve ana ma miso ya vina ngama ouais mais courage ve sois un homme courage moi il faut bosser moi il faut le quand tape oh non il faut le café il y a les personnes ba oh bazanga ku ba lipa ve ba senta fait sur le bar moi la trotter moi ko tangsa ma c'est moi la na kati que ma miso bi mais c'est ve pena et choqué yo limbisa ba oh ba sekio tozo na biso ba ta mukili toza ta mukili muta okoma ne peka nzamba ate muta okoma nzamba ate siko so le livre ne mundelo nga besoin na sous Belgique non ve sois forte c'est tout maman international yo na nini a besoin de la nini te nga ça non problème na été donc c'est pas ça qui donc mission moi ça qui pas que vite pas les questions hier azo mission na che en plus do baké babenga ka ba danseuse ba moins sérieuse mais yagi OK bimena mamu bongo nene bembeno kufa ngana mo 16.5 libanda mpede libanda bosko yom ki mo bala ko fe mo so tabina na ye ane mo 16 ngana za system sana do pa biso bo nene sko mu yibi voleuse yo yiba ngana sko mo serious ngana otambula polo mkuso na yata na ngopika ongo mo seso bengi ngobe na so ngwana po BBC ka fa na Belgique avant na poto wana bo bala ete ki mo seso da seso wapo lina monde papi ka kola bala ete na cité le boga capucho le boga bali jise taki na cité ta munoko ba be mamo si ma be yo na mona ko flou o bonga te la vie ta mo si ba be emba suka so giala sida opesa asa sida 2005 be menon nyama muyibi voles nyama ta muyibi o ana sida yo to pesa ke sidana sida to pesa bimana yo po baso bana banana bango bazo sida te yo to pesa sida ata ayako kaba pour le niveau n'est pas au lingo te yo to lo kwa nini mesa o to sele mission nene awa mesa o obongate muyibi kazo sa monga noela madinga anselango nene akeloke ba famille mbongo mbeso ne bo webo benda fali pa kamana na binoti yo manga diba data ya mbeso ne mata mo sima kole baluka kwa libate masoke matilo kwa libate sali boy flou na ko peso devoir ata de lo mkusetse kali mulibanda o kokata muyibi wa papa mo na za wapi tana mo saba maso ba sete na ndenga mbiza kuna gianga muninga na gua na niveau pa basa gi yo monote o flou moso bonga te makeup ndelo ina makeup na kisa swaza wapi makeup moso o sa na tire beauté moso faut chaka si le mbatu ki bogi le roi par soleil mais pour moi si moso ata mo le ki makatala ka mo no mamuki nyovele ki makeup yo nene ba giba ta no ma vani pa ça peut ça yo mutaka no ba mo na moite na ba mo na bututa yo fa moite ba koto be fo yo moite yo mosi ba telemisi ba basi ba tiba kategori ba ta bossa mwindu ba che ana sa mosa munyo nene yo temna ba ta mwindu yo bango ba sike bio biete bembelo ne ma fiki no para fika ba maba tute bembelo ma so akombo na nga si na tata no tapesa ye tata ba to limbisa je m'excuse si dam to alala abimana yeb sa so alinga yo on vie ko za pe boga ni kolon su mo apoto ta mo so rata vio ne mamu yibi fi flou yo ta na monde yo ta na ko po frata ka critique na po na ko fa ka critique yo muna mabeba ngo mu kolon ko su ba da sas ba ki mo serese e be menon ne mo kufa pesa za point noir kuna ona ofingo so ka sana fingo lokuta so na mono beta so bana mono bono beto benga basoda so na moka wallahi na sa papa na ngamba akufa na beto makasi na zo sa espina ngakala yamanga sa ba vanti
Nga na kobuka nga saka ba fatite na bien sûr que vérité na beta yo. Tout le monde na vérité na abwaka yo tout le monde soit lobi na lobi bona beta yo. Nga bunda ba Zimbabwe bo cheko e fini nga bela lande bo ki faisa lande to bundi. Nena na beto makasi. Ngobo ya kisasa te. Muyibe oza kuna na hôpital munene ya sima point na fête do fana. Mi monisat. Muyibi voice nga na famille ambo mbeso de mo futa tani nga $2000 wana ngote. Famille no daba yeba no bato yeba trika batu. Yana bilo sogi na ko sa voice na kari na resta bimisango. Anga na mi de ta lora bimisango. Famille bata tricage nyama mbeso na basuka. Ta mo sima benyama. Tout fini nyama. Moi c'est flou. Na kulate ko nga ko kabote. Tika na répondre. E bembe na yo. Tama ko sabo. Tama kono. Wako liba tata. Boy. Liba. Yo mi bango bibala ko posanga ma bagu. Nga peso ki mobile bu mtaka nene na ko ngosei. Nga so ki mobile e bonoko. Mtaka mo masolo linga ngote. Se femme la bomba. Ina poso ka cheche. Te mo amaswana. Mo sa flou bongo. Oh, akwa la mao. Biki. Mbote na balandi nyoso ba. Mbote sate, merci non nene muyibi yako ke monisa. Muyibi. Voles ba moi serious ba bala kabiso. Yo muyibi na lobi ba to komate. Mwoso abila tika bupene libana na muyibi bobana. Muyibi. Merci beaucoup na balandinyo surtout ya super promo babi ambiance na momoza boma moi Sili qui m'a grâce à Télémi na plateau qui a surprendre nga vraiment on a nos s'abonner massivement. Quant à moi je dis bye bye, on se revoit à la prochaine. Azo salé na yo papa nanga monisanga loboko na yo naipa na yo mosantu yo monisanga loboko na zamba lolo yo azo sale zamba kabasangolwe azo sale salilanga yeso salilanga yeso Alléluia. Yesu azana ba moi. Komba mana yo Jésus. Komba ma. Tirobo. Yesu na lingi na tachola Yesu. Papa na lingi na témoigner sanga ndola ye. Kapena tato na bonsambe na yo Yesu abato. Yoka bosenga na nga zambaka basa ye. Yoka shije na nga ye sanga ndola ye. Na ye na bapasi na nga libosa bonsambe na yo. Na ye na kosanga na nga libosa bonsambe na yo. Salelanga yeso, yeso. Salelanga yeso, yeso. Salelanga yeso, yeso. Salelanga yeso, yeso. Undelanga yeso, undelanga yeso, yeso. Undelanga yeso, yeso. Undelanga yo. bisenga senga nsanga lona kale mipi ya pesanga kabela nga bisenga senga Yesu moko nini ye bato bakolia pe na sima na ngai Yesu moko nini ye bato bakolata pe na sima na ngai
Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai nalebi mpe bisengasenga nzambe alonda ye lokota ngai yeso yeso lokota ngai yeso yeso lokota ngai jesu kotika ngai te lokota ngai oyo tombola ngai yeso tombola ngai yeso yeso tombola ngai oyo Mesa wafako Mesa wafako Watitishina nsambi watenzelela Watitishina nsambi watenzelela Yeso yeso Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga lisa Mesa mukatanga ye Lesa mukatanga lesa Hallelujah Chilobo Chilobo Soki nazoyemba Opekisanga te Oyebi te bisika nzamba lokotanga Unayemba buye Soki nakoma kosambela sambela Opekisanga te Oyebi te bisika nzamba swanga Unasambela buye Soki nakoma kobina bina opekisanga te oyebi te makambo nzambe asalelanga olabina boye nzambe nazobinela aza nzamba bosolo oyo naza koyembela yembe nzamba libela nzambe nazoyembela aza nzamba bosolo oyo naza koteya yembe nzamba libela lelelelelele nalingi mobala oyo nalingi mobala oyo yesu aza nzambe ayoki bosenga na nga nzambe akabasa ye ayoki suje na nga ye nzambe alonda ye nazalaka loka te apesinga lopango natambolaka makolo lelo nakomi na motuka ngai oyoyo nazalaka kobala te apesinga libala apambolinga yeso yeso apambolinga yeso yeso yesu apambolinga chilobo yesu alokotinga apesitina aza nzambe nalingo beta mololo bisika ezali yo beta mololo wabi bafisi du prophète bana royaume de dieu bana centre de réveil ozobouge obinaka wapie mpona pambola yo ingénieur ki on est ensemble na yesu elongo tozomata mabe ya nzambe eza wapi soki nzambe azopambola yo lingana loba kelekele sala ngombe syndicat que Dieu vous bénisse. Samba pambola